Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Ba faux compte bakufi, ba jaloux pe bakufi. Lala lulala. Bois rouge abimi eh. Batamadaela pe babimi na bataria eh? Babimi. Napesi bino mbote bisika nyonso bozali, mbote mbote ya Yesu Kristo ezala bino, grâce c'est grâce ezala bino. Amen. Bandeko, naye nasola likambo ya Joël. Zwa kiti eh? Ovanda leki nanga, zwa kiti ovanda. Joël, soki okoyokela nga esala bien leki na nga, soki okoyokela nga ata moke osala bien. Joël, omoni nde tozokende na mokili ya lelo, moto akabilo na voie normale esalaka kitoko. Ozobake eloko nazwi yango mpona eloko boye ezalaka vraiment na, ezalaka na mwa assurance te. Ozonga na ndenge mabe, ezalaka na kimia te. Oyebi ke eloko lelo so nakomi nango bo mpo nasalaki boye nini, parce que mpo ya poto, oye poto mpona kofinga na yo. Fali amemi yo na poto mpona kofinga, bénéfice no yango wana. Mais oyebi te ke bamemi yo na poto na kofinga, me oza na barankine ebele na bato ofinga, oyebi te. Omoni te ke baede yo, me batiki yo so na pasi, osala eloko te. Parce que omoni nga okabeli ngai, okabeli nga ke naza na sentiment aye ngabi te, eloko bapesi nga ezali ozwi na yo, oye no poto, me oza na, oza na kimia te. Parce que ndenge oza na kimia te, bato ofingafinga bakoma koluba, bato ofingafinga baza no orge. Nazopesa conseil yaya, keba na vie, keba na vie leki na nga, keba keba, toyebaka lobi te. Namoni parce que bino so bafingi bino, lobaka oyo te, bafingaka bana basi te, bongo bafinga nde bana mibali. Parce que ekoma kaka te ndoka bakei na ndoka ba makosysteme, ndoka bakelia, bafingaka bana basi te. Me yo mwana mosusu ofinga ndeko na mobali, seke ndeko ofinga, ofingi mpe ya na mobali ti. Tolongola na buzoba, tolongola na babuzoba, tout ça c'est l'éducation. Joël, eza éducation. Tata monene ndenge kofali aza, kofi aza wana, okofingile na ndenge nini soki oza mal éduqué? Soki ozalaki na moto osolola na ye, oza na banimero no boye nini, okobenge tobi vie na koswana, excuse, na koswana no boye mpo tosala boye boye. Aza motu, aza na bato nde bakozwa yo mpe na ntango bosololi. Bafingaka mokolo te, okokanga babénédiction. Kokoma po te lobi to kobongi ya mingi mpe basala ba 30 baza aza na a domiciliation fixe te, okomona te. Yo boni kotokisa biloko eza kolamba, sala sosi bandima yo. Batindi yo mpo finga mutu, ondimi oye, mais yo ye na yo bien, mais oye yo monanga avantage no bongo ba inconvénient nango oyebi te, ozo continuer lisusu. Mais ngai nayokaki babi, ngai nayokaki bino bozoki ba visa 10 ans, bosiko nayoka ba miso babi olingo bwaka ngunda na ndeni oyo te, noka bakei na bazoka visa 10 ans. Oh, mais ba visa soki ya 10 ans, soki mpe ya 15 ans, bongo siko ndeni bolingo bwaka su ngunda? Point d'interrogation. Ya nayebi te, nabona ngai koma oyo te, ngai nalinga koyeba, nayebi na ngai te. Parce que ngai natuni yoka Joel, yo ozwi soki visa ya 10 ans, soki mpe ya 15 ans, bongo ndenge nozolingo bwaka su ngunda? Salela nanu visa na ndenge namonaki baninga mosusu bazokende bazoso salela visa yango, toyebi na biso te. Yanga mpe nayebi na ngai te, eh? Ngai namonaki bayebi bazo fali félicitation quand même, apesaki bango bavisa ba 10 ans, mosusu ba 15 ans, mosusu mpe ba 5 ans, mpe balaki ya na ba 10 ans na ba 15 ans. Bongo siko okominyokama na ndenge nini? Yo yeli fali moto amemaki yo, yo salela ye propagande na oyo ndenge amemeli. Fali amemi yo na intérêt na ye, parce que ofinga, obanda kofinga, obanda kosalela ye bamarketing, yango wana abengi amemi yo, amemi yo naza te. Fali akoyede ofele te, amemi yo parce que amonaki baintérêt na ye ndenge obanda kosalela yango, omemi yango awa. Mais siko faites attention, oyo eza poto yaya, moto akotia yo mbeli, moto akokata Dubai, moto akokata ovenga, moto akokata nzili nzanza, okoyeba ye te na nzela. Leki nanga nazobisa solo, oyo poto atie yo kambala moko, akei e botikala e ekende aziza. Zala mayele solo, kolanda loyenge, kolanda baloyenge wana te. Ngai baye kolakisa ngai na camarade na ngai na Afrique du Sud, ozalaki na Cape Town, yango wana camarade na ngai uti olakisa ngai na nini, abi nanga oh donc tozoyeba peti oyo te. Ngabi te, ngabi naoyebi te, parce que ngabi ah nayebi bana yango te, bana baokolakola bo nayebi na nga bango vraiment te. Abi na nga, oh, Joël wana oyebi ye te. Ngabi, oh, oh, mama babina kofanda na bouclier. Ngabi, oh, na bouclier. Ngabi, ah, abi na nga na bouclier. Esika mama na bango, mama na ba Joël asala, abanda kosala kwanga. Joël ba banda kosala kwanga. Nakosi te. Joël so nakosi. Leko odematike nakosi. Leko lobaki nga nako. Nga naye koyeba singa bi ah! Joël abanda kofanda na Cape Town. Biso tozalaki na na, na nini, toyaki na mboka oyo nini, Metley. Metelen, eh, Metlen. Epa camarade na nga aza médecin na Cape Town, na bakoya wana mingi, tobanda kovanda wana. Tobanda kosomba kwanga epai ya ba Joël. Nga nayebaki kuta komi nde munene, nga omonaka ye munene bwa bi eh, pe nsango ye wana ti. Nga na ye koyeba, nayebi ye wana nde na, na Afrique du Sud, na Cape Town, bakufaka na bouclier. Mama na bango abanda kosala kwanga, ye pe abanda kosala kwanga, eza vie. Abanda kosala, nga nayebeli abanda kosala kwanga na Cape Town. Tobanda kosomba kwanga na mingi, mama na bango mbala moko asindiki kwanga wana komotisa moke, tokimi na biso, toke kote mosusu kosomba kwanga. Abanda kosala kwanga bien, mais akondisaki lisusu, tokimaki. Soki na ke Afrique du Sud, na banda koliaka kwanga ba Joël, parce que Joël ayebi kosala kwanga, ayebi mpe konika kwanga, nika ya kitoko. Asala, nga nayebeli ye na wa. Soki Joël nakosi, yo moko oyebi oyo naoloba. Mwana no mwasi, eh pardon, mwana na yo, pardon, mwana nani, soki nabosani kombo te, Plamedi. Mwana obota mwana moko Plamedi, soki nakosi, ntango tobanda oyana, tobanda okuta mwana yango wana. Yo na champagne, yaya na mwasi abalaka mundele, oyo abalaka mundele akoka atikeli ete eloko te, atika ye kaka bongo vraiment. Botikala koloba na te ti lelo. Yaya na mundele, yaya na wana abalaka mundele, alingaka kosolution te parce que abangelaka yo, parce que ya mosusu okolinga, abakobangela mpo ya mosusu okolinga mobali na ye. Ndenge, ndenge, ndenge ezali. Ba camarade nyonso ya yano champagne, obima na bango, obima na bango. Soki nga nakosi, conscience na moko te yebi. Omoni ke place na yebi. Nga tovandi, nga na bango ya pa camarade na nga na Metlin wana. Tokangama na bino ya ba mboka moko ekangama wana. Nga na yaka kuna chaque mois. Soki naza te, excuse, nake kuna vacances, camarade na nga totanga na bango na campus, a médecin kuna na Cape Town. Tobandaka kosomba kwanga pa na bino, yo moto andoko kosala kwanga na mama na bino. Yo na yana mwasi bolobanaka te champagne. Kofi kuta kende kuna po abeta misiki, ye azalaki sike, champagne akasaki mosusu Kofi akomeke Dubai, basimbisi ye toujours. Wendaki ya mboto, revoir. Atikala ni kaka bongo, akoma ni kaka, ndenge wana, ndenge wana. Mondele wana atika ye na eloko te, atika ye kaka na studio. Après na ye koyebisa lisusu, oyebi na nganda oyo moto epela. Oyebi bato babikisaka biso kasi na collègue wana ngai biso. Oyo baninga batia pipi na ba, ya banani, ya ba Sud-Africain wana. Na moto epela. Oyo bitumba bobinaka wana otikalaka na nini, na nini, na soutien oyo ezalaka na mabende awa ko, nani, demi soki nini wana bo, olataka sout, kale soso na bosa ete ezalaki bleu de nuit, eza na ba fleurs boye, bleu de nuit. Biso moto opekisaka bitumba, parce que place wana batumbaka taba, place wana mpe bamelaka masanga, euti ekangama. Moto epela, oyebi yango, obanda kozanga te Joël, chaque jour tobanda komo, biso moto opekisaka bitumba. Balinga batia pilipili kuna na Dubai, totombola pe, nani, camarade na nga bapusi ba garçon wana bo, babi tokotia pilipili na Dubai parce que alo yenge. Nakosi, soki nakosi, Joël leka nga na biso nyonso na détaillé. Biso moto bikisaka yo. Nga nini yango mpe kufa, ebaka kotumbama bataba ba nini nyonso wana. Oyo nazoloba no moto epela. Obandi, obandi ba problème, oza problématique côté nyonso. Joël, biso moto sungaka, oboti, tala bilongi na biso yango, po tokoli pe. Biso moto sunga, oyo balinga batia pipi na Dubai. Soutien ezalaka na mabende awa ko, Soutien gorge ya chocolat, sikoyo, ezalaki ya chocolat, eza, oza na ba poil ebele soki na kosi. Oza mwa moto ya ba poil ebele, ebele, biso moto okabolaki yango. Oza ba poil, kuta Dubai kuta omoni te, molili ebele ba poil. Soki na kosi Joël, leko lobela ngai, ngai nazongisela yo. Biso moto okabolaka bitumba, ni bitumba na moto epela. Ngai, ngai na camarade na ngai wana. Joël va vivre à bongo te na vie. Okofingaka tata monene ndenge wana na ba mama na bango. Eza na tina te Joël. Bakopesa mbongo lelo, bakopesa mbongo lelo, lobi ekosila. Bakopesa eloko lupangu lelo, lupangu wana lelo ozwi yango mais oza na kimia te, tu n'as pas la paix du cœur. Joël conseil na yo pe oleki na oyo eza poto. Alire ozolinga omema etali yo. Oza omoni ozotambola bien, omoni yo ke mboka mobimba bozotambola bien te, bobomba na seke boyebi mabe na bino bosala. Ngai neti naza na nga boye, nake mboka bo neti nakendaka na nga to bapaye ebele, nake na osolo e noko bakei na mbwa rouge yeyo abimi ngai yeyo na ye noko bakei noko bamakosisi eta ye wana parce que nayebi kosolola. Nasalaka moto ya baintere te, jamais kote wana ozwa nga te, okopesa nga lelo bongo lobi nga mpe naza kilo ya mboka napezaka eh? Kilo ya mboka biso wana te. Tala erreur osali, okofingaka nani soki nani ya na okofi ezala soki abimaka no na lelo ndenge yo ye boye yo salela nde publicité ya Fali. Fali moto amemi yo te, yo soki ozolinga ofula Kofi mpo wani salela Fali mpo omona moto aza ne moto na sens wana. Eloko osali ezalaka te. Didier Lacoste, lene ya famille, makambo eza ya kobeba. Héritier Wata, soso lembe, suka na mwana. Ma soki nalobi boye nayebi ntina. Nalobaka na pamba te. Soki naye koloba boye, Joël, conseil na opesa, apprendre ou à laisser. Soki oye poto mpo na tembe ya bakotso bakokoma mbuma liboto na Dubai. Wow! To bakokata nzulu nzanza, to bakokata Dubai. Ako ba Congolais awa baza na kanda na bino, zala mayele. Yaya tika tika ba distraction wana. Tika tika zala calme. Me ngai nazo comprendre babi na ngai yo ozolinga obwaka ngunda, me yo oza na visa soki ya 10 ans obwaka ngunda ngo sikoyo maboko ekelela te, parce que soki bozwaki visa ngo maboko ekelela te. Makambo ngo mpe compliqué eh? O visa 10 ans, o visa 15 ans, bosiko ndeni olinga obwaka ngunda, boyebi misala na bino ya solonga. Nga namoni na ngai eloko nakopesa oyo conseil wana, apprendre ou à laisser. Faites attention Joël, faites attention, oyo eza poto, parce que kotaluka nalandi bemission oya mwana malamu te, ofingaka bato bagros mo moko boye. Non, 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 oza impoli, parce que mwana akoma oyo te, baloba oyo mpona émission te. Tu es né avec impolitesse. Fali bata bongo mpo komema bango na bango na poto. Fali obi oza mpe na berere ebele ya ndeko na ngai ya mosusu mpe nalobi bobosi boyina ngai. Fali oza na berere ebele, bamami ilela wana mpo na omema mpo batika etikala lokola monima moko bo olekaki. Bato basala bakombo kuna baza ebele, bajournaliste ya solosolo omemi bango parce que wana ekotikala eloko no ya libela. Adombadi mbokwama bamami lea ba sikoyo moni parce que ozwi ta moto ya RTNC moko ta mami lela wana okokomema ye mpe na poto na arena wana. Fali oyeli biso bato kaka ya gu na bino, parce que soki mpe tobi tolandela Fali yo moko oyebi makambo no ndenge omemeli bana wana, parce que sikoyo mwana moto omemaki ye akomi no supa nani pa ya Kofi, akomi si kofinga Kofi. Ah. Bamakambo ezaka eza pasi mingi, parce que mwana soki omoni mwana mwasi afingaka kaka mikolo, soki asubaka te aza ndoki to apumbwaka, bazwaka tro wana wana babalaka mpe te. Mobali abotisaka bango bamibali oyo kaka ya yanke oyo bamelaka masanga, bamibali oyo ba DJ wana nini babotaka kaka na mibali ya bongo. Soki omoni mwana mwasi afingaka kaka bato makambo ya kilo, tala ye bien, mobali abota amonanaka te, mobali abota azalaka to DJ oyo basalaka bamiziki wana to nini, aza dépositeur ya masanga, bango baka na bagu wana. Nzambe akanga bango miso bamona banini bolamu mosusu. Soki asubaka te apumbwaka to nani alokaka, baza na role wana misato. Okoki kofingaka tata monene ndengwa totikalaka na Fali na nani na Kofi yango ye moko wana monument, ata aza na ye na mabe na ye, me aza mpe na malamu. Fali mpe aza na mabe na aza na malamu na ye. Lelo soki tolobi toloba awa, so balobi tobanda koloba vraiment tokitisa badescendant Fali nabenga ta Fali limbisaka, tokobenga nani nani Kofi mutu nani fondateur. Kofi mutu totikala na ye ye moko, botika biso ya vana na ye mwa mikolo Nzambe apesi, botika ye arenye renye na ye. Na banani misusu, bafali na baFerre Gola na baHéritier na bamisusu batikali na baDidier Lacoste, toza na posa na bango, Oh. Botika babiloko ya pampamba wana, hein? Okofingaka mikolo ndenge wana, kitoko te. Joel, soki omona yango mabe, concept nongo moto ekesala, parce que nafingi yo te, mais na rappeler baplace namona yo, parce que nalandi bavideo ofingaka babêtises. Natali mpe na elongo nga bia elonga misala. Parce que namoni yango kilo nga bi eh, mwana mosi kitoko, bakofinga bato mabe boye ndenge nini? Nga babie yo ozomoni kitoko na tele, noko bakei no ozomoni kitoko na télévision. Tala ye boye, namona batindi nga video oyo na ntango oyaki na chasse. Nga bino mpe ayaki na chasse, kasi azalaki na vitesse te. Ntango babenge mbala moko, aye na chasse viva oyo akenda kosala biloko, akenda amemi Thomson kuta mai, polisi bamanike na tisu nzoka na kati ya avion, mai na ye ya Thomson. Ngabi bino, ngabi kisi nzoka, yoka bino oyo ndoko bakende, tozobisa solo. Mais conseil na kopesa oleki na nga, apprendre oyo alese, yeba kosolola, tika biloko wana, tika kofinga yaya. Bafingaka yaya parce que bino bolingaka mpe tofinga bino te. Mpo ni kofinga ndeko na mobali, tolongo aza yaya na mobali, soki mpe ofinga bandeko na mibali, champagne bolobanaka te. Ti lelo yaya na mwasi oyo abalaka mundele, mundele atikali na studio, eloko te, bolobanaka te. Na Afrique du Sud, na Cape Town, osala mabe ebele wana, ozokende baLubumbashi, mabe eleki yo ebele. Yo soki okende yo na nini kuna, bakotisa pipi na nini, pipi na batie na Dubai. Biso moto obikisaka yo na moto epela na camarade na nga wana, biso moto obikisaka yo. Oh, oloba ote Kofi aviole. Ah, nalobi e Joel, nakoti nanga mosi. Joel, yo moko mosi ozalaki, oza conseil. Ntango okotaki epai ya Kofi, ozalaki vierge? Nayebi te, natuni kaka. Ntango ozalaki epai ya Kofi, ndenge nga namonelaki yo, ozalaki vierge? Ya mosu ozalaki no virginie, ozalaki virginita, vierge te, mais ozalaki virginita ya mosu. Yango wana, bandeko, nasuki na nga wana. Nga naza levi ato, naza mokie. Soki otieta carton kanti na farine ya monene, nakotonda, nakolesa bato ebele lisese. Na comportement bino bozokendele tekele bumba, na comportement oyo nyonso okendele, soso ameli ngando, bakomelo na soso, soso ameli ngando. Conseil apprendre oyo alese nga wana, mobala pembe te na Dubai, mbwa rouge abimi na mokili oboya eboya te. Zanga nayebisika bino wana, parce que soki olobi boye te, alingaka mutu boye te, ali bino moko eteya bino liki songo mboma mobali aleki libongo na elengi. Yango wana, butu malamu bisika nyonso bozali. Amen.